C'est toujours pour moi un réel plaisir de vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir. Bienvenue chez nous, Vérité News Télévision. À la présentation, c'est votre humble serviteur, Dekari Bachia, garçon 1m70 par choc, Kingo Mwambe, l'homme de Boya et Makamboeza. Je vous dis un grand merci. Si c'est la toute première fois que vous tombez sur cette chaîne, n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de laisser des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Dekari Bachia, on dira que de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo, on fait toujours le nécessaire de vous tenir compagnie, même si on a des problèmes privés ou collectifs, mais qu'à cela ne tienne, de vous tenir compagnie, même si la santé ne nous permet pas, même s'il y a des difficultés par-ci par-là, machin, bref, mais on est là toujours, on se fait toujours le nécessaire de vous tenir compagnie parce qu'on est là, notre travail c'est de vous servir, de vous tenir compagnie pendant quelques minutes, pendant quelques instants, quand on a la possibilité de vous servir. Et je vous dis aujourd'hui, j'ai trouvé la possibilité de vous tenir compagnie aujourd'hui 17 octobre, c'est un certain jeudi, on est là pour vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Je vous dis un grand merci, abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Laissez-nous souhaiter un heureux anniversaire, joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité, soit votre histoire qui vous prospérez à tous égards. Un de mes fans m'a dit qu'il est on le joyeux anniversaire, et dans l'anniversaire nayo, et dans l'anniversaire à mariage nayo, et dans l'anniversaire à naissance à moi, et dans l'anniversaire à maman, tout au salaire, au monde qui est bénédiction pour nayo. C'est pour cela on vous souhaite ou on vous dit que joyeux anniversaire parce que quand on dit, bon, moi je dis seulement joyeux anniversaire, c'est à vous de placer si c'est pourquoi, c'est pourquoi, c'est pourquoi, c'est pourquoi. Mais moi, bref, j'ai dit joyeux anniversaire à tout le monde oyo batalaka biso, la Vérité News officielle. Laissez-nous aussi présenter nos sincères condoléances, le plus attristé de la famille, tout baza éprouvé, donc être cher na bango, au nom de Vérité News à télévision et toutes ces personnalités, on vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Voilà, laissez-nous dire un grand merci à tous les Abakouks du monde entier. Il y a SB, il y a Silabi Salou, merci beaucoup pour votre aimable attention particulière et surtout pour ça Décarré Bachi, merci pour vos j'aime, merci pour vos commentaires de partout au monde, ça nous fait voir que nous sommes suivis, nous sommes captés 5 sur 5. Voilà, je dis un grand merci à tous les ba warrior, ba gaulois, ba spiritas, ba tout ba fanatique awa, ba fanatique à Cardozo mille esprit, ba fanatique tout ba oh nous avons fanatique des canaux réseaux sociaux. Je vous dis un grand merci, merci à la Chine aussi, les Karim Mokonzi la baronne, bientôt c'est son anniversaire, c'est pour le 9, je crois le 9 novembre, ils ont déjà anniversaire à Karim Mokonzi. Voilà, je vous dis un grand merci, abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Aujourd'hui, je suis un peu doux, hein. Na moi doux, hein, par rapport à climat, pesa moi douceur, c'est moi bon moi le kambango. On m'appelle les deux carrés. Bashia, garçon 1m70 par choc ya Kingo Mwambelongi boule mutatsika par choc ya na défaut. Ya kangisa peut-être likambo yango. Nga Bashia. Boyaï. Marambo eza, voilà, je vous dis un grand merci. Merci à tout le monde, merci partout, merci Paris, merci Autriche. Merci par-ci, par-là, merci, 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 merci. Écoutons ça ensemble avec vous et je vais donner mon point de vue. Parce que il y a à boire et à manger. Na bino a toka ministère à condamnation te. Biso de à la base. Toka te pe pona ko crucifier ba to pe to na pona ko fingisa bato non. On fait toujours notre travail de vous tenir compagnie. On fait toujours notre travail de vous tenir compagnie, et même si, on dit toujours, toi, bato batala so bazoba te, ba comprendre makambo ebele koleka pe biso. Donc, tout ça, analyse ensemble, parce que nous, tout ça, ba analyse, bon, ba analyse, ezalaka vraiment équilibré et accrochera penza na likambo yango. Attendez, attendez un peu, je vais chercher ça, on écoute ça ensemble avec vous, parce qu'il y a à boire à manger. On va essayer un peu de débattre, et tout ça, le point sur les i. On va juste essayer de mettre le point sur le i, parce que il faut tolobaka. Eh, toloba toloba te tokoloba tokoloba parce qu'il faut en parler. Quand il s'agit de parler, il faut parler. Laissez-nous dire un grand merci à celle qu'on appelle Edwige Jacob, trois fois star, la maman de Prix Paris à Kota Labiso. Merci à tout de Prix Paris, Madame Rokia de Paris. Bato tout balandaka biso mpenza de partout au monde, je vous dis un grand merci. Boconsommer, botala, pardon, botalaka mpenza, botalaka mpenza décarré. Pashia. Botala mpenza de carré bashia, bolayikaka, partageaka, botika bacommentaire, elakisaka ke nous sommes suivis, nous sommes captés. Attendez, je vois. Ah, bon. Attendez, je vais mettre ça. C'est pas ça, c'est ça. C'est ça. Attendez, écoutons. Na talent na yo, bango bapesi yo technique na mpo na ngai. Tozovivre na biso na course te, toza na biso na défi te, eloko moko te. Motu aza na vision na ye, motu ayebi ndenge atambwisaka makambo na ye. Et là maintenant, c'est mon temps. C'est ton temps. Osutuki ya? Kosutuka na ndeni? Baningano babanda, ok, baningano babanda mambo internet kala, bafongola bachaîne, sila lala na ye bongo, osutuki ya? Nasutuki te, parce que basala makambo nyonso na temps nango. Oyo ekomi sikoyo temps favorable mpo na ngai. Tozovivre na biso na course te, toza na biso na défi te, eloko moko te. Motu aza na vision na ye, motu ayebi ndenge atambwisaka makambo na ye. Et là maintenant, c'est mon temps. C'est ton temps, Sila Bisalo. Qu'est-ce qui se passe avec ces Bluetooth, franchement? Ah, ces fameux Bluetooth, je comprends pas. Kosutuka na ndeni? Baningano babanda, ok, baningano babanda mambo internet kala, bafongola bachaîne, sila lala na ye bongo, osutuki ya? Nasutuki te, parce que basala makambo nyonso na temps nango. Oyo ekomi sikoyo temps favorable mpo na ngai. Tozovivre na biso na course te, toza na biso na défi te, eloko moko te. Motu aza na vision na ye, motu ayebi ndenge atambwisaka makambo na ye. Et là maintenant, c'est mon temps. C'est ton temps, Sila Bisalo. Banews eza nini? Banews eza kaka, nasengi na baoyo balingaka Sila Bisalu, Bekam Pomba Scène, baya, basurprise ebele. Nabengi bango baya parce que bakozala déçu te. Bapesanga confiance, ngai mpe napesi bango confiance, totravailler ensemble, bamona basurprise nini oyo Sila Bisalu abombeli biso. Ok, ah. Parcours na nga, nakóma ti lelo nde naza Sila. Oui. Oui, nazali na classe, nazalaki na INAS, place na nazwaki diplôme d'état na nga na Institut national des arts du spectacle, et puis INA université. Et là naza interprète, nazalaki interprète nde nasalaki interprétation. E naye kobanda mpenza na carrière na nga na télévision, eza na groupe Simba, pa président Elombi oyo napesi mbote ebele, papa na nga nde aforma ngai. E ntango toyaki na groupe Simba, bazalaki na président Bodo, bazalaki na ya Solange Bindondo, bazalaki mwa équipe moko. Donc bango nde bayaki na, parce que na INA, INA epesaka motu talent te. INA juste eza technique. Yo oye na talent na yo, bango bapesi yo technique na bango, na mayele oyo nautaki nango na classe, na ndenge naye koya na bayaya oyo bazali déjà bien formé. Donc voilà, yango nde moto esala nga Sila lelo, na par la grâce de Dieu aussi. Alors déjà, neti nga so otuni nga, na napesa yo gwa osala télévision, na otanga ba Arsène Kamango, na otanga ba ve Marius, parce que nani napesa Sila goût ya kosala art? Nga vraiment nalobaka yango mpe na korepete yango lisusu, nga idole na nga ezalaka mama Bomengo na mpe ya Solange Mindondo. Bango nde mpenza ligne na nga. Donc bango so namoni mama Mindondo, namoni mama Bomengo, donc bango nde baidole na ngai. Sikoyo dommage, mama Mindondo ataki kotika biso, totikali na mama Bomengo oyo napesi longue vie place azali. Alors rencontre na yo na président Elombe esalamaka ndenge nini? Rencontre na nga na papa Elombe, nga nazalaki na classe wana, na décroché diplôme d'état na nga te. Bango basilisaki, basalaki déjà groupe, ademaraki na, azalaki na Salongo. Ntango aye kolongwa groupe Salongo, baye kosala groupe Simba. Wana biso toye kointégrer groupe Simba te. E nga azalaki avant kutu papa Elombe asala groupe Simba, bazali mwa banzonzing moko so bakosala, banda kozwa nga na nokende jouer na école, banda obenganga mercenaire wana, tout en uniforme. Na jouer na école oyo ya pasteur Kiziamina na Yolo, spectacle moko wana. Tobandaki deya banzonzingi, mpo nzonzingi ezalaka banda na classe kuna na INA, tobandaka deya nzonzingi. Nde bazwaki ngai, nakenda kojouer kuna. E ntango papa Elombe asali groupe Simba, nde aye kozwa nga vraiment na ndako. Entre temps nanda kozela barésultat na ngai ya examen d'état. Donc obandaka mpena ntongo. Alors maintenant, pour tes fans oyo baza partout à travers le monde entier, bakos'attendre na nini na chaîne na yo oyo ya sika oyo? Babi so nalobi na bango déjà préparé quoi, parce que nde naoloba boye, bakozala déçu te, bakozala déçu te. Bayeba kaka basurprise ebele oyo balingaka koyoka Sila, oyo balingaka komona Sila derrière le rideau, oyo balingaka komona Sila na ndenge mosusu. En tout cas, oyo eza chaîne na nga na bango. Nakoloba te naza égoïste te, na eza chaîne na nga, mais eza chaîne na nga na bango, parce que nga mpe nasali bango confiance ndenge bango bapesa nga confiance. Tozala ensemble na bango, oyo bango bakolinga nga mpe na kosala e bakodécouvrir makambo ebele. Donc beaucoup de surprises. Déjà Congo ezalaka toujours na besoin na yo, monde, surtout monde ya théâtre bazalaka toujours na besoin na yo soki Toka ya po tolandi toke boyeba place na oke koachever, parce qu'il y aura à boire et à manger dans cette partie, dans cette petite vidéo que j'ai retrouvée sur l'internet. Vous nako expliquer bino place nini méchanceté na motema mabe eya kobota, place nini motema mabe ya kobota depuis SB esalama chaîne. Nakoexpliquer bino faut tozonga nano na likambo oyo. Ntango Sila azoreconnaître Papa Elombe, ntango Sila azoreconnaître Faustin Sukari, ntango Sila azoreconnaître Papa Bod aka, azoreconnaître personne ya Solange Mindondo, bato ebele bazalaka nano na ghetto, bato ebele bazalaka bayeba masolo tobeta, masolo ba 1900, masolo ba 1900, masolo ba ina yo na ina osalaka nzonzi po bochaso makelele bele abima na ina, abima na ina uniforme te. Na ina yo osalaka nzonzingi, osalaka nzonzingi wapi? Première nzonzingi osalaki ezalaka wapi? Boyokana lisolo mpo ezomatisaka na bafuta. Nzonzingi moko boye Sila aza te. En tout cas ezalaka mwa genre quoi, ezalaka mwa genre. Mais depuis ce temps là, pourquoi ocréa chaîne te? Osepeli kaka ocréa yango sikoyo? Est ce que omona te keno ekomi neti mwa trop tard moko boye? Je sais pas. Non, trop tard ezalaka te. Babi, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Maintenant, c'est mon temps. Il faut moto atambolaka na vision na ye. Faut pas que loka bato nyonso baosala eloko, moto nyonso azalaka te. Non, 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 moto aza na ndenge ne, moto aza na vision na ye, moto aza na parcours na ye, moto aza na faveur ne, moto aza na grâce na ye, ayebi ndenge Nzambe atambusaka. Là maintenant, c'est mon temps. Donc temps na nga nde ekoki sikoyo nabimisa oyo nyonso bafanatike na nga bazelaka, na présente yango mpa na bango. Nayabi boye, totala pause, nakitala Bluetooth, naloba no ndambo. C'est le temps de Sila. Maintenant, c'est mon temps. Tala, la Bible nous dit, mpo aza garçon makomi, la Bible nous dit moto aza na temps na ye. Maintenant, c'est le temps de Dieu. Maintenant, c'est le temps de Sila. Balobi ntango apesaka provision, apesaka mpe na provision. Yaka apesaka prophétie, apesaka mpe na provision. Ntango Sila, Nzambe alakaki eke na kokomisa au grand, je ferai parler de ton nom sur cette terre. Les gens prosterneront devant toi. Les gens diront que Sila, tu es SB, tu es aigle ya bacomédien. Bato ebele banda ondima te. Eyaki prophétie déjà elobama à l'époque. Il faut qu'on se le dise, S'il apesa le meilleur na bachaîne nyonso aleka, motu moko to acontredire nga oyo na chaîne YouTube abengisa Sila na chaîne na ye, abima main vite na lokuta luvuna eme mama coupe lokuta luvunu. Pourquoi? Parce que motu tu alanda Sila, motu tu ayoka makambo Sila ale na bachaîne na bango, place aleka na baparcours théâtral na ye. On se le dise la vérité, na parcours théâtral ya Sila nyonso, place nyonso atya bampasi, ezala kuna epai ya bino famille bote, ezala place nyonso aleka, mpo bino bango bocompare Sila te. Sila aza mbiaka, aza mpenza nde bobengaki mpenza mokolo ya mokolo ekoko tindi. Nakozala ya mokolo ekoko tindi wana, bolamba bolia, elle viendra pas. Maintenant, c'est son temps. Tala, apprécier l'homme à son époque. Mutu soki okomi talo bike oyo temps na ye, toyoka bato basala basuccès, ekitaka, emataka, emataka. Maintenant, le temps de Sila, accepte. Bofungolaka bachaîne kala, tobetela bino maboko. Bosala bachaîne kala, tondima bino. Bosala bachaîne kala, topesa au coup de chapeau. Ah te, boza mpenza, bosali malamu, bocrée malamu, ok, bon vent. Mais lelo bondima mpe c'est l'époque de Sila, lelo bondima mpe que c'est l'époque de SB, lelo bondima mpe que ce sont les abaku qui pèsent les réseaux sociaux. Bondima babaku baza bameilleur fan, bondima baza bameilleur fan, parce que Sila, oyo nyonso abomba na motema, oyo nyonso akanga na motema, oyo nyonso azwa temps na ye, ina baparcours na ye, encadrement na ye, akanga, akanga, apesa ndambu ndambu na bachaîne na bino. Pour preuve, ti wani kobengisa bengise mutu moko to atombola loboko, kobanda na groupe Simba ti libanda groupe Simba, moko to atombola loboko abaki nabengisa Sila na chaîne nanga, alekaki na persi jamais luvunu. Jamais Luvunu lokuta. Lokuta pourquoi? Parce que ntango ayaka na bachaîne ya bato, ayaka avec tout son âme, tout son énergie, tout son intelligence, makambo nde tutu kitoko, atiango en marche. Abi na ye mpenza mpo na likambo yango lelo mpenza, leo njo leo, loba Baswahili, apa njo kwetu, apa njo kwetu, leo njo lelo, si njo leo, leo njo leo. Sila ayaka apesi le meilleur d'elle, ayaka apesi baempreinte, ayaka elobi, asali film, apesi makambo oyo ekoki kopesa. Mais aujourd'hui, bondima ngo, aujourd'hui c'est son temps. Tala le temps de, tala, zela, exemple ya Bible, exemple ya Bible eza napesa histoire ya nani, histoire nde nakopesa ya nani na Bible eya. Soki ta na yo ekoki, bon, nalinga mingi histoire ya Mephibosheth. Ntango histoire ya Mephibosheth ekokaki, ntango tana ye, Nzambe alokalizaki, asale bolamu. Ata totiaka Mephibosheth, ata ya Mephibosheth azali na kati ya Lodeba. Et pourtant papa na ye Jonathan asalaka roi David bolamu. Ntango David akomi na kiti ya bokonzi, alobi na ndako ya Jonathan mutu moko aza te na kozongisa bolamu oyo papa na ye asalanga. Babi te, bazalaka mpe su te ya balobaka place moto akufa, moto azangaka te. Moto abike te, eya na mwana moko Jonathan abotaka, kombo ne Mephibosheth, avanda na Lodeba. Yaya, Lodeba eza situation ozolekisa. Ya Lodeba eza situation ozo koparcourir. Lodeba eza humiliation ozozwa lelo. Lodeba eza osila bande ya koleka, aoleka na bachaîne na bino, aopesa le meilleur d'elle, azoya de tout son âme, de tout son énergie. Ayebike boza bandeko na nga, famille na nga, libota na nga, naya na joue na motema mobimba. Ande akoya kojoue na motema mobimba, de tout son âme, de tout son énergie, aya pesi le meilleur d'elle na kati ya bachaîne na bino. Mais tala nyonso, Nzambe aotabiki yo fo ozala na kati ya Mefi, ozala kwa Mephibosheth na kati ya Lodeba, mpo baboma susu Jonathan nani Mephibosheth. Bayebi ke azala kutu infirme. David a dit que j'ai besoin de cet enfant là, son père m'a fait du bien. Te sala bolamu na vie, salaka bolamu na vie, bolamu epolaka te. Salaka bolamu na vie, bolamu ata mpo 100 ans, bolamu efutaka. Okoki kokufa, bana bakobénéficie na bolamu na yo. Papa Sila akufi, papa mama Sila akufa, mais lokola parcours ya baparent na ye, lokola parcours na ye mo mpe, Sila azalaka motema mabe te, Nzambe ase souvenir. Tala ntango epesi sp, babako, akomisi bango numéro 1 na bango nyonso. Yango Bible elobaka bale premier bakóma le deuxième. Ya kobanga banga te, situation ozopase lelo eboma yo te. Situation oyo topase lelo eboma biso te. Tokanaka te un jour te biso tokóma mpe tokomi mpe lelo, mais tondimaka no tokomi mpe, tokokende nanu. Nzela eza na molai, likambo na mutu te, zuwa na mutu te, kokanya konyongela moninga na motema te. Lelo c'est le temps de Sila. Bolinga bolinga te, SB d'accord, SB d'accord, SB d'accord. Qui peut l'ignorer? Qui peut l'ignorer? So motema mabe te, na koboya so motema mabe te. Lelo na SB, lelo naki lelo sans polémique te, sans polémique naki lelo sans polémique. Lokuta mabe te, toyebani, totala réseau sociaux, totala YouTube. Na koboya SB, na koignore SB. Soki boignore SB, bokondima ndeti na. Soki boignore SB lelo, bokondima ndeti na moto boboyaka na bamotema mabe te. Jonathan kosa bolama asalaka David, Nzambe ase souvenir na ye. Mephibosheth avanda na royauté pa David. Eleti Sila lelo aya na bachaîne na bino na motema mabe te, aya na bachaîne na bino na motema mobima, aya na baénergie, na bilamba, bakabelo, manete, batalon, tututu. Asalanga bakaki oui, un jour mon tour viendra. Mais aujourd'hui acceptons-les, aujourd'hui acceptons-le. Tondimaki c'est le temps de Sila. Tomata, tokita, tobaluka na mabele. Na chaque génération Nzambe atombola mutu moko. Dans chaque génération, dans chaque famille, Nzambe atombolaka bato. Akotombola mibale, misato, mineme, babanda na numéro 1. Oyo na loi ya mathématique, numéro 1 faut exister. Na loi ya mathématique, on commence par 1. Na loi ya mathématique, on commence par 1. Na loi soki décimal, soki mpe décimal, bato bakende, tokende baclasse yango ebungi. On commence par 0, 1, 1, tobanda na 1, 2, 3, jusqu'à 1000, jusqu'à 100. Donc cela veut dire moto aza na ngonga na ye, moto aza na ngonga na ye. Maintenant c'est le temps de Sila, acceptons-le. Toacceptaka, tondimaka mapamboli ya baninga. Boloba nyonso bokoki koloba, parlons tout ce que vous voulez, maintenant c'est son temps. Eza temps na ye apesa le meilleur. Pa bako baozela le meilleur asila, mpo bamonaka da apesa bango le meilleur. Sila oleka inaperçu te, ye acheté quelque part. Non, c'est la film ya Ntima na Nzuzi ebanda nano naozelanga. Mama, yo ozala na planète nini? Ntima na Nzuzi esili, tokoti pile na phase, toyoke na film mosusu ezaka na Ntima na Nzuzi. Abonga bi Ntima na Nzuzi ese esila, Ntima na Nzuzi ese esila. Esila na manyina mimika bongo bajoueur kitoko, bakojouer kitoko te, baza idole na ye. Toyoka. Nabimisa oyo nyonso bafanatiques na ngai bazelaka, na présente yango mpa na bango. Parlons maintenant du théâtre congolais. Soki na bini atuni yo santé ya théâtre congolais, réponse no eza nini? Ça va, on est là dans le nzonzingi, omona biso, nakoloba ndeni. Nakoloba ya nzonzingi te, théâtre congolais dans l'ensemble, santé nango eza ndenge nini? Ezo évoluer? Dans l'ensemble, ndenge toestimaka, eza koévolue vraiment bongo te. Donc je peux dire que toza na balance, voilà. Balance, évoluer? Dans l'ensemble, ndenge toestimaka, eza koévolue vraiment bongo te. Donc je peux dire que toza na balance, voilà. Balance. Maintenant, qu'est-ce qui justifie moi un peu moins légèreté wana to faiblesse wana? C'est dit à quoi? En tout cas. Parce que bino boza na monde wana, faut expliquer biso que non, tozalaka na insuffisance na côté boye, côté boye marchaka te. Mais qu'est-ce qui ne marche pas? Emarchaka te na makambo mosusu. Ntango ntango mosusu likolo eza na ntango mosusu na mwa boyi, bino sikoyo bato boza na se, bozala ndenge nini? Nazala clair, omoni cinéma na Afrique, théâtre ebanda na Congo, mais lelo bato baye na nsima na biso kwa Banigérien baleki biso na bavitesse. Alors moi, je sais pas pourquoi bino botikali nsima. Qu'est-ce qui manque ke bino mpe bozala ndenge mona bango? Bon, peut-être eza nakoloba ke toza na bato oyo bakotelema mpona biso te, parce que bapays oyo ya libanda, parce que ngai ntango Baghanéenne bayaki awa na séminaire esalemaki epai ya bana mama Olangi, Madame Kecha Olangi Sumbu asalaki séminaire pour la femme, ainvitaki Baghanéenne bayaki awa, Jos na Jackie Apia. On a eu le temps de parler. Natunaki bango parce que nangaki nayeba qu'est-ce qui ne va pas. Tozomonaki biso nyonso toza na Afrique, bino boza koévolue. Et réponse na bango bazalaki très claire, balobaki ke biso mpe na Ghana tokonetraki problème oyo bino bozokonnaître yango lelo na Congo, na RDC. Biso so lelo toza propulsé parce que tokɔtaki na baproduction eza na Nigeria. Alors na Nigeria, bacomprenant na ministère ya culture na bango qu'est-ce qu'il faut pour les artistes: sécuriser les artistes, œuvre baartiste, mpo artiste amo lelo akufa pauvre te. Bango moko mpe balobaki na nga baproduction ya Nigeria nde moto epropulsa bango. Pays na bango moko epesaki bango opportunité wana te. Pays na bango ekopesa bango coup de pouce après ntango bamoniki babimi déjà. Donc c'est ezaka problème d'organisation ya pays en fait. Omoni, balobaka yango, balobaka boye, eza te lokwa, eza lokwa complexe ya Gomez te. Qu'est-ce qu'il faut? Parce que awa toza na babon réalisateur. Qu'est-ce qu'il faut? Eya teke oke mboka baninga, ozwi complexe, olati. Non, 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 non. Oke mboka na mpona koapprendre, oke kuna mpona mona yela Sila mpesa nalingela Sila yango abi. Non, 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 j'ai posé la question de savoir pourquoi dabi te. Biso mpe na Ghana tokometaki problème oyo to toke kosassocie na baninga ya Nigeria, parce que Nigeria evalorisa baartiste ya mboka na bango, nde batiaki biso mpe coup de pouce. Mais tate no bolataka complexe ndeti représentant lokwa black, bakenda kohumilie na Nigeria te. Mpo naloba likambo moko, tikanga bake kohumilie na Nigeria mpona koki ojouer kaka na baebebe. Oui, okenda ojouer na baebebe no baojukuke. Après kojouer na baebebe no baojukuke, qu'est-ce que tu as ramené na RDC? Quels sont les efforts tu as fait, black? Effort nini osala mpona olongola musique soki théâtre congolaise na ghetto? Effort nini osala? Bosasocia na impoli wana ya Gomez kuna, bosala baeffort nini? Quels sont les efforts vous avez fait? Vous n'avez rien fourni comme effort. Et pourtant, quand vous allez quelque part, au moins que ça a intérêt na bino, intérêt peuple congolais, oui. Bolingaka nde moko ozalaka na trône. Bongo partager gloire te, point gloire ezala ye mo Nzambe. Il faut partager. Il faut avoir l'esprit de partage. Il faut partager, c'est très important. Quand vous ne partagez pas, il n'y aura pas aussi moyen de bénéficier de la grâce excellente. Oh là là, wesh my girl. Kwa eloko nyonso esali bino bokóma na niveau oyo, est ce que mpe biso tokoki kokóma mpe? Parce que soki yo black otombwami. Gomez otombwami, Sila atombwami, Belve atombwami, Songola atombwami. Eza avantage ya mboka ni ya Congo te, eza avantage ya Congo. Pourquoi toyebi ata plus de 20 filles ya Nigeria, Baghanais? Toyebi kaka baza Banigeria, nzoka te baa mpe Baghanais bazala wana. Bato baso mpe bato bamboka na mboka bazala mpe babimisa babanga na cachet ya Nigeria. Pourquoi? Esprit d'équipe, koyeba koassocier. Ah, tobe na Afrique du Sud, bana avantage na biso. Ok, tokende tosama équipe, tokende koyeba no qu'est-ce qu'il faut po tosangana, tokoma eloko moko, parce que ntango bokosangana wana, ekoma eloko moko, eza mwa avantage. Ezalaka te la première fille aya na fait soki fait sonore, la première fille, c'est quoi comme chantage? On en a marre d'écouter cela. Donc, tout makambo ya sika, c'est très important. On a besoin d'écouter de nouveaux dossiers, pas des anciens dossiers, on n'en a pas besoin, s'il vous plaît. Parce que awa toza na babon réalisateur, toza na baacteur ya bien, toza na batalent, eza ebele, ezobotama chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour. Donc eza ke batala nano côté na biso mpe ya culture nano, base pencher moke, batala, bas'examiner, bavanda, baloba qu'est-ce qu'il faut faire mpona baartiste na biso bazala sécurisé, bazala bacondition mo oyo bakozala lelo bakufa susu pauvreté, bazala bamendiant te. C'est ça. Mosala oyo lelo, biso lelo oyo tozwaki grâce ntango tobandi toute jeune, tojouer na bamama Bomengo, tojouer na bapapa Masasi oyo lelo bazocontinuer, bapapa Elombe, bapapa Bodo oyo lelo bazocontinuer, bamama Boli oyo, mama Bolingo, bazocontinuer toujours, baosala na mosala oyo parce que bazalaki patiente, bazalaki pressé te. Lelo na vie oyo, eloko baraccourci nde motu ezokatisa bato. Soki ozeli ka temps, non, parce qu'il faut faire chaque chose à son temps. Soki eza temps, non, oforce nature te. Likambo na temps, nga nayaka garçon ya temps. So temps nono ekoki te, kobrûler no baétape te. Bango mpe bavandi, bazeli mpe temps na bango. So temps na bango mpe mokolo ekokoka kaka. So temps na mutu mosusu okoya nde okoya mpe mutu mosusu mpe une année, temps na ye. Mutu moto aza na ndenge na ye, mutu moto aza na grâce na ye, mutu moto aza na ndenge abotama, mutu moto aza na bafaveur na ye. Donc voilà. Donc comme nayoki toyebi biso tout à l'heure que voilà, maintenant namoni ke temps na ngai ekoki na mosala na ngai, na temps oyo ngai nasali, namoni sikoyo nakomi na expérience, nakoki sikoyo na mayele oyo nazwi pa papa na ngai Elombe, na mayele oyo nazwi na Nzonzingi, na mayele ya connaissance oyo na travaille, namoni que voilà, maintenant temps na ngai sikoyo ekoki na présenter basurprise na bafani na ngai oyo balinga Sila Bisalo. Secret na nga ezali kodemeurer sous l'abri du Très-Haut. Wana olobi kaka oyo eza na mbebo. Secret na nga mibale. Ya liboso ezali? Ya liboso nalobi yango, nalobi ke kodemeurer sous l'abri du Très-Haut. Voilà, amen. Repose à l'ombre du Tout Puissant. My God. Aïe, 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 Yesu, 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 Yesu. Je sens la présence, Jésus, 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 je sens la présence de la fille, chez la maman, ma soeur. Tu sens, je sens, je sens je demeure sous l'abri du Très-Haut. Babi, c'est lui qui demeure sous l'abri du Très-Haut. Repose à l'ombre du Tout-Puissant. Jésus, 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 Jésus. Ya likambo na Nzambe, elle repose auprès de Tout-Puissant parce que c'est le Dieu créateur, c'est lui qui est sa force. Sila aluka Nzambe, mwa mwasi oyo aluka ye Nzambe, balukaka ye. Nzambe balelelaka bata mama Enis Manyanga, mama Enis, mama Tamar. Nzambe balolelaka ye, Nzambe bakani ekota likambo na nga, Nzambe naza na makasi te, Nzambe yo nde luka solution, yo nde kota problème na nga, yo nde bine obe na nga na bima, yo nde bike kosuka solution, nde na kolia, nde na kolata, nde na kofuta, nde na kokende, etali nga te. Mais lelo nayebi ke na Nzambe, je repose en moi le Dieu créateur, en Christ en moi l'espoir de la gloire, Jésus. Repose à l'ombre du Tout-Puissant. My God, my God. Makambo nyonso, oui, liboso na makambo nyonso. Donc ye nde azalaka vraiment liboso na nga. Mafuta na ye ya ngolu na ya grâce, yango moto esala. Quand la faveur de Dieu sur toi, okoforçaka eloko moko te. Amen. Yango wana liboso. E ya mibale ezali j'aime mon travail, j'aime mon boulot. Nalinga mosala nango, napesa yango confiance, nalinga yango makasi, nalinga napesa meilleur na nga nyonso e natiaka yango ke eza nyonso mpo na nga kua. Nalinga yango e mpe natiaka sérieux na kati ya mosala na nga. Nalobaki deux, non? Donc c'est que troisième wana, non. Donc yo okendaka no pa mama? Obi wapi? Mama Ndanga ana succès fort mikolo. Mama aza wapi? Mama Ndanga. Pourquoi bino bodutaka Nzambe apesa mpe moto succès? Babi ye nde moto afula. Dit dans sa parole que le succès, la réussite s'attache à toi. Amen. Yango te. Oui, eza parole na nga mpo Nzambe. Amen, amen, amen. Jésus, Jésus, Jésus. Yoka eloko, yoka eloko, yoka eloko, yoka yango, yoka, zela. Alobi nanga succès na réussite ekosa nalinga yango e mpe natiaka sérieux na kati ya mosala na nga. Yoka, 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 yoka. Napilobaki deux, non? Donc c'est le troisième wana. Yoka. Kata par, bokata na par possible, bokata, yoka, yoka, boyoka eloko, yoka. Donc yo okendaka no pa mama? Obi wapi? Mama Ndanga ana succès fort mikolo. Mama aza wapi? Mama Ndanga. Pourquoi bino bodutaka Nzambe apesa mpe moto succès? Babi ye nde moto afula. Dit dans sa parole que le succès, la réussite s'attache à toi. Amen. Yango te. Oui. Le succès, la réussite s'attaque à toi. Non. La Bible déclare: le succès et la réussite s'attachera à toi. Nzambe alobi, na mosala na yo, je bénirai l'œuvre de tes mains. Nzambe alobi, yo sala nanu. Le reste makambo na ye. Yo sala. Le reste eza makambo ya Nzambe. Ye abeki noki esalisa chaîne, salisa chaîne. Le reste ekoyo makambo na ye na bunda. Kotalama te makambo na ye siko parce que moi, j'ai fait mon boulot. Le succès et la réussite s'attachera à toi. Ah, sila, nalinga mo mozo na ntina. Eke oyiki nalingaki na ntina. Nga de kareleki nde nalingaki na ntina. Nanga fa na ya nanga. Nga, nanga fa na ya nanga. Nanga, oh, liwa na nga. Oh, ya, liwa na abupia. Sila bisala abupia na nga. Sila bisalu abupia na nga, liwa na nga, tom na ngai, nyonso na ngai ye. Nakufa wana, nalala wana na pema. Eh, loyaka e, e baba mongo. Donc yo okendaka no pa mama? Obi wapi? Mama Ndanga ana succès fort mikolo. Mama aza wapi? Mama Ndanga. Pourquoi bino bodutaka Nzambe apesa mpe moto succès? Babi ye nde moto afula. Dit dans sa parole que le succès, la réussite s'attache à toi. Amen. Yango te. Oui, eza parole na nga mpo Nzambe alobaki nanga succès na réussite ekos'attache nanga. Donc nga nyonso ekosimba, succès na réussite ekangama nanga, parce qu'il a dit dans sa parole. Tout est dans la Bible, faut consulter la Bible. Bible eza te kotyango kaka ndenge oye na olalaka nango, faut tanga makambo eza na Bible. Ben oui. Alors tosala mwa jeu moko. Le succès et le réussite s'attachera à toi. Mon frère, ma soeur, la Bible dit, hein, le succès et le réussite s'attachera à toi. E makomi na ye, oh. Il faut tozongiselaki maloba na ye. Oloba na makomi na yo, y aura pas de femmes stériles. Oloba na makomi na yo, moto akotanga makila aza te. Oloba na makomi na yo, ekomba célibataire akozala te. Oloba na makomi na yo, apporter dans ma maison vos dîmes et vos offrandes. Nzambe, mpo nazwa offrande, mpo nazwa na dîme, il faut na travailler. So na travailler te, na otya dîme te, na otya offrande te. Donc Nzambe, ngai asali part na yo, mpe sa part na yo. Nzambe, ngai asali part na yo, mpe sa part na yo. Ngai naluki yo nde nasali mosala na ngai na be. Nzambe, yo nde tya émission na ngai mafuta, yo nde pakola yango. Le reste makambo etali ngai te, ngai azanga Google te. Nabi Nzambe, okota likambo na nga mpo na ngai mo nakoki te, nga mo makasi eza te, nabundi-bundi nakoki te, namitiki epai na yo, lusala nga oyo moko olingi, parce que le succès, la réussite s'attachera à toi. Lokola olobaki apporter Galate 6 et Galate 5 6, Galate, na Galatie, voilà. Alors elobi: apportez dans ma maison toutes vos dîmes et vos offrandes, afin que dans ma maison nourriture ezanga te. Nzambe, nourriture mosala, mbongo ebimaka awa te. Yesu, Yesu, e mbongo ebimaka awa. Donc yo kota, nga na makasi te, yo kota, yo loba, yo bunda, yo nde sala, yo nde kotisa video yango jusqu'aux extrémités de la terre. Na ofanda kaka na makomi: le succès et la réussite s'attachera à toi. Apporter dans ma maison. Yaya sala, yaya sala nyonso moi okoki kosala, sala, sala, bunda, sala. Tokasi tozaka na makambo ya sila, toza na makambo ya sila, tosala. Tanga makambo eza na Bible. Ben oui. Alors tosala mwa jeu moko boye ya vrai faux. Donc répondre kaka na vrai to faux. Vrai ou faux, baartiste congolais balinganaka te? Na comprendre question ete vrai. Ko répondre kaka par vrai ou faux. Vrai ou faux. Nini eza na kati oyo nako balancer na kati? Te, otyelo te. Vrai kaka to faux. Bolinganaka si so bolinganaka seke bien. So bolinganaka te. Mais eza bamosusu balingana, bamosusu mpe ezala ba faux vrai mpe bazali. Dans l'ensemble sikoyo. Vrai ou faux. Bolingo eza te entre bino. Nakoloba vrai mpe nakoloba faux parce que bolingo ezali. Na ba esika mosusu bolingo ezali. Eza kaka ke yango nalobi bolingo mpe ezali na baoyo balinganaka mpe ya vrai bolingo mpe ezali na oyo basalaka mascarade. Donc dans la vie nyonso équilibraka. Nyonso ezalaka mabe te, nyonso ezalaka mpe kaka malamu te, mais équilibre ezalaka toujours. Vrai ou faux, so bazwi bino na nzonzingi na bajeune oyo bazwi ya nsima na bino, bofinaka bango. Faux. Vrai ou faux, Elombe aza na école ya art na Congo. Vrai, wana olobi yango vrai trois fois parce que aza na école ya formation. Sololo so otali baacteur, baactrice oyo bajoua plus na nzonzingi baza ebele, bana Simba. Simba ebotaka bato chaque jour, wana eza école ya formation. Ozoka mutu le roi de Koka Mbala. Formation eza papa Elombe aosaka nango te. Alors j'aimerais que otala papa Elombe, opesa ye message moko boye. Mais na osengo olongo ya lunette. D'accord. Nga nabengaka ye deuxième papa. Papa Faustin Soukar Elombe Lubaki. Notre avocat. Mon papa, mon avocat. Papa, ce que je peux te dire à la télé, devant tout le monde, devant ma fanatique Nanga, juste de dire merci. Merci pour tout. Pour l'amour et la confiance. Opesaki nga, la formation. Et c'est pas facile. Na ba caprice na biso, na makambo nyonso ndenge osangisaki biso, mais olingi lelo nazala oyo nga naza lelo. Et je le dis à haute voix, papa, merci, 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 merci. Nanu ascenseur ezongi nanu ndenge faut tozongisa te, mais avec l'aide de Dieu tokozongisa. Po oyebi biso bana na yo. Encore une fois, nasengi na Nzambe apesa yo longue vie, longue vie, longue vie, longue vie. En tout cas, owumela, ozala lisusu po eloko yo olingaka omona yango kati na biso, ovivre yango. Mesdames, Messieurs, je pense qu'il faut comprendre.